Baninga tango ekoki eh. Papi Gene tolobela vie. Papi Gene. Papi Gene tolobela vie. Eh, yo susu outi epa wapi? Nazalaka moninga na yo te. Ngai se Beniko Popolipo, kulutu ya baleki. Nazalaka moninga na yo te mpe nakotikala kozala moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Oyoka. Mister Siatul, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Est ce que ngai naza moninga na yo to toza baninga na bango? Tozalaka baninga te, zaza totikala kozala baninga. Papi Gen, tolobela vie. Andro Jenny, Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen. C'est Imperatore Modogo Jaffa Kofere de Finchman. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Est-ce que nga aza moninga na yo? Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Nazalaka moninga na yo te. Je suis pas ton ami. Papi Gen, tolobela vie. Ça, c'est Lidjo Kwempa, le grand samouraï de la nouvelle génération. Papi Gen, tolobela vie. Est-ce que nga na moninga no? Nga master no? Nga mata no? Papi Gen, tolobela vie nde. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. Solas Cantus, Papi Gen, omoni yango, José de Londres, Sida Bilele, nazalaka moninga na yo te, Papi Gen. Moi, je suis pas ton ami, hein. Nalaka moninga no te di. Bayuma, wana 1 euro na poche, obeta masolo ya 1000 euro, kebadi. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, yo oyebi te, azalaka moninga na biso te. Ngai Mogroso na Napoli, nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, nazalaka moninga na bango te. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Depuis plusieurs mois, la vidéo a pris une place importante dans notre vie personnelle et professionnelle. C'est pourquoi nous vous proposons une solution professionnelle pour filmer, enregistrer et retransmettre en direct vos événements. DSP Studio anime, sonorise, filme, éclaire tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, clip vidéo, conférence. Choisissez l'assurance d'une ambiance garantie grâce à plus de 18 ans d'expérience. DSP Studio réalise vos vidéos d'entreprise, photos professionnelles, assure la promotion de vos produits. Pour que votre événement soit une réussite, contactez dès maintenant DSP Studio au 06 29 87 98 40 ou au 07 83 21 21 67. DSP Studio, duo ingénieur Steve Malungwene et Papi Gene, tolobela vie. Bandeko, topesi bino mbote partout bokodispose encore batemps ya kolanda biso boye na Tolobela Vie officielle. Merci de votre fidélité, merci na babone na biso nyonso. Sono oza abonné na biso te, il est grand temps, abonne-toi, c'est gratuit, hein. Lelo naza na plaisir ebele ya koyamba un grand moi natanga komona eza te. Je crois que il va se présenter, azali awa. Donc soko okoti na émission boye, partager et puis tindela bandeko misusu bayeba déjà que non, tozali. Papa, mbote. Mbote papa Papi Gen, merci mingi ndenge oyambi nga na etando ya yo ya eke. Ya Tolobela Vie. Ya Tolobela Vie. Voilà. Et puis olobi oza moninga na ngai te. Eh, nga aza moninga no te. Boni, ça va? Ben ça va, ça va. En tout cas, nasepeli koyamba yo. Mais alors bato bakolinga bayeba parce que na présenté yo te. Nalingaki yo moko se présenter po. Ntango yo kose présente bongo, bato bakoyeba mbala moko. Après tokoti na biso awa, tozalaka toyambaka bato calme. Mo topesi yo te, topesi yo na mwa eloko ya malili te, osepeli te. Merci mingi. D'ailleurs, mbala liboso journaliste ayambanga na nini na ye mpe akabela ngai mwa koka kamera. Donc eza exceptionnel. Eza spécial, hein? Voilà. Merci. Bon, ngai babengaka ngai mpe nayambaka na nkombo ya Alphonse Ebama. Lelo nakomi successeur ya papa Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba, notre feu président d'heureuse mémoire. Depuis atikaki biso e tozokamba lingomba ya Apareco ndenge ye akambaki yango mpe de main de fer, en suivant la même idéologie. Et donc monsieur Ebama, bon, comme tout bon Congolais, zaïrois de l'époque, etc., est né de père et de mère congolais et zaïroise. Et asali baétude na ye na une partie na Congo mpe une partie mpe à l'étranger, na Belgique mpe na États-Unis. Et donc a travaillé un peu longtemps, aza na expérience moko makasi mingi na domaine ya baminerai, parce que aza na diplôme ingénieur ya géologie et minéralogie d'abord, et puis aza na diplôme ya marketing commercial, ensuite il y a gestion, ce qu'on appelle management. Cela m'a permis que nazala nasala mosala au moins 30 ans na kati ya Sozacom, nsima yango Gécamines, mpona koteka baminerai ya Congo à travers le monde. Et ça m'a amené na koséjourner, kozala représentant ya compagnie na biso à travers le monde, en commençant évidemment par la Belgique, naturellement, parce que c'était le siège, le premier siège extérieur. Puis bipai nyonso minerai na biso ezalaki koleka, eza na baport maritime africain. J'ai été à Dar es Salaam en Tanzanie, et puis batindi ngai na Londres, nafungoli bureau à Londres, nake kofungola mpe bureau ya États-Unis na New York, epai naomelaki au moins 6 ans et 7 ans là-bas. Nsima yango nayozonga esu na mboka, jusqu'à nazongi mboka na 93 et 97, régime ya Mobutu ekwei mpe makambo nyonso mpe epanzani. Alors baye koremercier biso baancien directeur ya compagnie Gécamines, Gécamines commercial d'ailleurs. E yango na ye na Poto mpe nalandi Ngbanda directement. Ntango kaka régime ekwei, tobandi koyoka na eloko nini tosala yango. Tosalaki Apareco. Nayebi te soki ezali suffisant te, so oza mituna. Donc c'est que CV eza costaud, hein? Eza très costaud. Vraiment très très très. Ah, très oui, très costaud. Ngai nayebi baminerai ndenge ese formaka na mabele, ndenge batransformaka yango, ndenge bautilisaka yango, et ce sont les usages qui conduisent vers la commercialisation de ces minéraux, parce que bausage nde bacommerce, baconsommateur, voilà, nalingai naloba customer. Mais expérience wana, moyen okabola yango na jeunesse oyo eza lelo oyo te, expérience wana? Naturellement, mais on est là que pour former. Nous sommes là, tout ça, la pédagogie, mais il faut un cadre ya koformer bajeune yango. Omoni, soki ezalaki ke tozwi, toza na pouvoir, mais nakoformer effectivement, nakoinsister, parce que napesa expérience oyo, comment on peut être formé au pays, qu'est-ce qu'il faut insister pour la formation, pour que ozala utile à travers le monde. Et dès que yo ozali utile, utilité wana ezoservir nde mboka na yo. Omoni, mais na osala yango en tant que naza libanda te, parce que cadre yango mpenza eza te. Bonne santé Apareco? Bien, la santé de l'Apareco va bien et nous sommes sereins. La famille de l'Apareco se porte bien, hein? Mabota nyonso ezangaka mwa ndungundungu na kati te, mais baproblème ya libota, comme on dit en français, le linge sale se lave en famille. Ezalaka te ke bomema yango en public, neti lokola nazali devant un journaliste, ndenge tozali tolobela vie, naya oloba makambo ya. Oyo ezali ya baconflit na biso to ezali tokoyokana te na ndenge ya famille ya apareco na public, nakosala yango te. Mais Papa... dans l'ensemble, mais l'apareco se porte bien. Azali na bamembre na ye, ils sont devenus un peu amorphes, parce qu'il faut dire quand même la vérité que beaucoup d'entre nous balandaki Ngbanda non pas seulement pour l'apareco, mais de la personne de Ngbanda. Lokola a disparaître, beaucoup ont trouvé qu'il y avait plus d'intérêt. Alors batikala froid sans déclarer, hein, officiellement que tolongwe na biso, mais osenti kaka na ba action, na ba activité na bango que bazali susu tellement intéressé te. Bon, c'est à nous de travailler pour que tozongela engouement wana, hein. Tozalaki kobunda nde mpo na mboka. Voilà, alors papa. Tobunda mpo na Ngbanda te. Omoni ndenge na nde nayambi yo boye, nalingaki yo moko se présenter, parce que ntango bato banga bayoka nkombo wana, ngai mbala moko e faire référer nga na makambo moko boye. Donc c'est-à-dire na bandaka koluka yo mpona tomeka kosolola. Je crois que combat na bino na apareco ezalaki combat moko, eloko ya liboso, soki na kobosana te, eloko ya liboso na apareco, boboya d'abord, baba nini, boboya kosombama na mbongo. Eloko ya liboso, apareco eboya kosombama na mbongo. Preuve ane que Honoré Ngbanda ti akoti na sama bile, je crois que il avait beaucoup de propositions aussi, babanda kobenga ye po akende, mais akende te. C'est-à-dire boboya trahison. Voilà. Mais makambo toyokaka esala biso mwa mpasi. Yango moni nayambi yo boye avant toleka na biso, parce que toka mwa actualité tosola ya mboka, mais nalingaki to omeka no kofaire éclaircir biso mwa moke affaire ya 200 000. Nayebi te so oyoka affaire ya 200 000, parce que moi ntango nayobi CV no eza molai awa, nde nayoki CV na yo. Ah, bon, nayebi te sikoyo affaire ya 200 000 yango ezalaki nini. Meka obetela biso no 200 000. Toyokaki bozwaka 200 000, bozwaki 200 000 et puis bozalaki na proposition bonge bokende kosala na Kinshasa, pendant que Honoré Ngbanda de son vivant azwa baproposition ebele, alinga kutu makambo wana te. Mais comment na absence na ye, mbala moko mouvement oyo ya ye acréaki ekende na Kinshasa, eke kotravaille na Kinshasa na bato oyo ye atelemela? Très bien, mais est ce que nakotuna yo, parce que bino mpe bolinga te ke batuna journaliste question, nakoyeba banani baloba makambo ya 200 000? Parce que ezali koétonner ngai, moto nazalaki bénéficiaire ya 200 000, nazoyeba likambo yango te. Banani yango baopanza sango ya lokuta boye ke biso ozwaki 200 000, biso tozali prêt ya kokende na mboka mpo totravaille na mangeoire, etc.? Banani yango? Parce que moi, je le connais pas. Nayokaki ndungu-ndungu wana elekaki, ah, bah, tozwi 200 000, mais qui nous ont donné les 200 000? Nani yango ya pouvoir apesaki 200 000 wana? Nani mpe nani yango na pouvoir apesaki 200 000 yango na nani? Na ngai Ebama ou na groupe ya bato ya Ebama? Mais soki mpe na groupe, na nani exactement? Parce que biso to reconnaître jamais, alors jamais avoir reçu un quelconque montant. Tozali propre et clean, comme olobaka na anglais. Toyebi yango ata moke te. Soki bazoloba biloko ya ndenge wana, omona lokuta ezali tellement que objectif na yango ezali kaka mpona kodiscréditer biso, mais ça n'a aucun fondement. Ça n'a aucun fondement. Nani apesaki? Mokonzi nini ou bien service nini na mboka, kombo fulani, ebimisaki 200 000 epesi biso? Ntango bapesi yango na nani? Na monsieur Ebama? Ntango nini Ebama adéclaré que sikoyo tozokende na mboka? Proposition baproposaki bino mpe ya kokende Kinshasa. Ah, bango nde bapropose biso. Bino bondimaki. Na cadre ya 200 000 wana. Alors, mais bongo tozosala libanda nini? Soki tozwaki 200 000 mpe tondimi, il fallait tokende. Logique yango wana. Soki bapropose mpe lifuta na yango ezali kozwa 200 000, tozwi 200 000, mais pourquoi tokei te? C'est que quelque chose ne va pas. Toyokani su te, tobebani na bango. Alors il faut tozongisa 200 000, parce que tozwaki yango nde mpo tozonga mboka. Tozongi ni mboka, tobebani mpe na bango te. Eloko moko esali, c'est que c'est de la foutaise makambo oyo ozotunaka comme question wana. Eza lokuta monene, lokuta. Nasi na batunanga mpe eloko wana, question wana, mais na mitunaka te, mais nani yango acorrompre biso? Nkombo na ye azalaka te, nkombo na moto yango azali te. Bon, biso bango tosengelaki tozwa, tozolobaka tozwa eloko te. Mais alors bato wana, il faut baprouve bino ke topesaki bato boye mbongo, enfin bato oyo ya mboka oyo bapesaki biso. Et si c'est bato yango esu bapesaki biso proposition tozonga na mboka, mais lokola tozongi mboka te, pourquoi ces gens là ne sortent pas pour nous dire que toyokanaki boye, bosali yango te, bozongisela biso? Voilà. Alors nangi nayeba nano moye tovanda mpenza, parce que actualité eza mo ebele tosolola. Je crois que eza mpe mbala liboso te, ya suka te. Non, tokobanda continuer masolo na biso. Idéologie na bino eza nini ti lelo bokozwa kaka pouvoir? Okoyebisa peuple nini oyo bakolanda biso? Parce que bato bapesaki bino confiance ebele, bato ti lelo bapesaka bino confiance ti lelo. Bato bayebi ke mposo otali bien na motu ya bato lelo bazotala: ah, tokende su wapi? Sauveur akouta wapi? Tokanisaki boye boye te, tokei boye boye te. Est ce que voie ya kozwa pouvoir, Apareco eza toujours na voie wana, to Apareco mpe komi kotala nano, ezozela nano? Merci, Papi Gene. Question wana ezali motuya mingi. Nalongola confusion mpe na mitu ya bato. Apareco esalamaki mpona koluka pouvoir d'abord te. Apareco esalami mpona kolibérer mboka, parce que le pays est occupé. Ntango tosali résistance, c'est parce que toconstaté que le pays est occupé. Et il est occupé comment? Ntango AFDL akɔtaki, AFDL akɔti na 1997, hein, na mai. Banda 97 ti 2001, assassinat ya Mzee. Ntango le président Mzee azali à la tête du pays, jamais Apareco oyo tozalaki kose préparer adéclara que le pays est occupé. Mais toye kodéclare, toye koconstate que pays ezali occupé ntango Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila akomi na tête du pays. Tobi: ah, alors là, ce n'est plus la même chose. Tozalaka kosalaka balettre ouverte na balettre blanche, etc., na Mzee Laurent Kabila. Mais avec Hippolyte Kanambe maintenant, nous savons que c'est un étranger, parce que Hippolyte Kanambe, c'est un Rwandais et il est étranger, il est à la tête du pays. Donc le pays est maintenant consacré comme étant occupé. Par conséquent, nous n'allons plus faire l'opposition, nous faisons maintenant la résistance. Yango tobimisaki na 4 juin 2005. Touti koleka 4 juin 2024, donc 19 ans aujourd'hui. Tobimisaki officiellement Apareco na Paris, na France, mpona kodécréter que maintenant tozo kobunda nde na ndenge ya résistance, parce que le pays est occupé. Alors etumba ya Apareco, idéologie ya Apareco ezali kobunda, korésister contre l'occupant ou contre l'occupation et pour arriver à la libération de ces pays. Apareco prône que dès que le pays était libéré, est libéré, pardon, bana mboka bakosangana, tokosangana na bana mboka nyonso, bavrai bana mboka, pour que sikoyo todétermine ndenge nini mboka ekoki kokambama na biso moko bana mboka. Mais soki peuple apesi grâce na Apareco ke akoma mokonzi ya mboka, tokozwa yango mpe toza na bacapacité mpe na baexpertise oyo ekoki kokonza mboka malamu. Voilà l'idéologie de l'Apareco. Ok, donc Apareco esalamaka mpona kolongola d'abord occupation na mboka. Exact. Mais lelo oyo kasi occupation elongwa kaka te, parce que lelo toza na mwana mboka na tête ya pays te. Mwana mboka nde babaki lelo, mwana wana azalaki mopaya, sikoyo lelo tozwi mwana mboka. Donc nde mwana mboka aza bongo. Sikoyo mpona bino Apareco, est ce que occupation elongwe te, occupation eza kaka? Alors occupation elongwe te, malheureusement. Pourquoi? Nous étions prêts ya kondima ke ah, sikoyo ce n'est plus Kanambe qui est à la tête du pays, c'est un mwana mboka. Malheureusement, mwana mboka akomeli biso comment? Mwana mboka akomeli biso pa Kabila moto ati ye. Tshisekedi ou Tshilombo akomi na pouvoir soki Kanambe te, mais akomaki na pouvoir te. Ba élection elekaki na 2018, c'est pas lui qui avait gagné. Moto nyonso ayebi que c'est Martin Fayulu moto agagnaki. Mais comme Martin Fayulu azalaki kopresente bagarantie ya protection ya Kanambe te, Kanambe aye kopona moto oyo akoki koprotege ye. Et dès lors que ye Kanambe moto atii ye asali 5 ans, biso tokoloba te ke ye azali mwana mboka, azali collabo oyo ke tokoki koloba te ke parce que ye akomi wana, le simple fait ke azali mwana mboka, donc pays eza libéré. Est ce que toza libéré? Tala ce qui se passe à l'Est, tala bainfiltration na bainstitution na biso nyonso. Bato oyo baokipaki mboka eza Barwandais, non? Eza Barwandais. Bon, même si tozo koyoka que c'est la communauté internationale bazo kobundisa biso mpona na bamultinationale, mpona banini, mais ils utilisent les Rwandais. Et donc la face visible ezali Rwanda et ils sont pleins dans toutes nos institutions. Boyebi yango, nga moto na inventé yango. Alors, dès lors que nous sommes infiltrés de cette manière là, l'occupation est encore là. Mpo mwana mboka ya solo so akomi, infiltration wana ifo esila. Alors, Apareco ezali mouvement oyo je crois que esalama mpe mpona elamusa. Apareco mpe efongoli biso miso. Bato ebele lelo so miso efongwami eza Apareco wana. Toza sans ignorer, tokobunga ngo te. Mais lelo oyo nkondo Ngwanda azala lisusu na biso te. Yo nde ozali à tête d'affiche ya Apareco. Est-ce que bainformation oyo banda kozwa ya se mai, est ce que ezali, est ce que ekomaka kaka to information nde oya kaka ntango ye azalaki? Bien, il faut reconnaître que, comme je l'avais déclaré epai ya confrère na yo Fabien Kuswanika, ntango ayambaki ngai directement ke nasalaki succession ya Ngbanda, nalobaka que il n'était pas facile de remplacer Ngbanda. Pourquoi? Parce que Ngbanda était le gourou du renseignement, un patron de service de renseignement. Ye azalaka na ndenge ya organisation na bango ya fonctionnement, na modus operandi na bango. Azali confrère ya bachef de service nyonso à travers le monde. Bazalaka na eloko na confrérie na bango. Oyo ke soki omoni eloko moko ezokoya, ezokozala kopréjudicie intégrité ou bien sécurité ya alerte baninga. Opesi baninga, opesi moninga. Et lui a bénéficié de cela. Et en plus, en tant que patron de l'AND à l'époque, il avait ouvert une école de service de renseignement oyo ke a formé même ba ressortissant ya CPGL. Donc Rwanda, Burundi, Tanzanie, bao bazali tout autour na biso. Bazalaki oya ozwa baformation. Donc c'est un peu comme ses élèves. Élève abosanaka professeur na ye te. Jamais. Epai akei, lokola mpe balobaka na service ya renseignement, okoki une fois okoti, okolongwa esu te. Epai ozali, osengeli toujours kocontinue mosala. Alors ces élèves là qui sont eza na Rwanda, eza na Burundi, eza na Tanzanie, eza na Uganda, etc., continue à le servir. Omoni so bamoni kaka likambo ya mokonzi, bomba biso, metala boye. Et ça le servait beaucoup. En plus, comme toute information de renseignement, ce n'est pas gratuit, hein? Il faut payer. Si. Mais ce qu'il faut dire, c'est que Ngbanda était à l'aise pour kopesa tout pendant 16 ans, pour en 2021, pendant 16 ans depuis 2005, tout franchir quatre étapes. Apesaki mingi information, information, nsima yango asensibiliser, asensibiliser, après à conscientiser bato et puis à mobiliser. C'est ainsi que pendant ces 16 ans, Discours na ekoteli bato. Ekoteli bato vraiment que tout le monde parle ou tient le même discours d'ailleurs aujourd'hui, eza de l'opposition ou au pouvoir, etc. Alors, nous, ntango toremplace ye, il y a eu un moment de silence. C'est normal, tozalaki mpe na matanga, to respecte nano matanga. Moto akufi kaka tobanda boye te. Mais ntango tokomi na après organisation ya congrès, tosali élection, baélire nga, tobandi, malheureusement tobandi baprocès judiciaire. Nous en avons connu quatre oyo eteni biso pendant pratiquement 2 ans full, 2021, 2022 et encore un début à 2023. Oui, jusqu'à 2023. Alors bon, en ce moment-là, on était tenu par le secret de ya baprocès. Notre avocat nous a conseillé de ne rien donner de flanc à la partie adverse na badéclaration tokoki kosala jusqu'à ce que baprocès nyonso esila. Totosi te, totosi, tomiti na discipline. Mais malheureusement, nos pourfendeurs bao bazali contre biso baprofite na moment wana depuis 2021 ti 2023 na kotorpille biso, na koattaquer biso, na kozokisa biso ndenge nyonso oyo boyoki. Tobandi alors mosala mpenza na milieu 2023 mpe ndenge tokomi lelo. Donc ça nous fait une année réellement que tosengeli kobanda koinformer. Mais na programme ya Honoré Ngbanda, cinquième étape ezalaki oyo ya action. Il fallait tobanda baaction. Malheureusement akufi. Alors biso tolingi tokɔta na baaction. Alors la différence est que moto azolinga kosala baaction azali moto alobalobaka na Aloba lisusu te. Parce que tozo koestime que bato bazali déjà au courant ya makambo nyonso. Mais oui, toloba esi nde nini au fait, toloba esi nini. Alors tout ce qu'il a dit, pourquoi les gens n'ont pas capitalisé cela? Ndenge balobaka te. Bon, en tout cas toyoki, tovérifie, azalaki vraiment prophète, c'est vraiment un messie. Mais biso sikoyo tokosala makambo oyo asengaki biso, parce que oyo nyonso asalaki ezali avéré sur le terrain. Le peuple n'arrive pas à franchir ce Rubicon là mpo te aexerce makambo tosengaki tosala. Tozosenga nini? Tokende action. Action ezali soulèvement populaire. Biso tobundela mpo tokóma wana. Bon, mais na ndenge ya mwa molili, parce que il faut avoir des alliés objectifs na niveau ya mboka, cinquième colonne et tout ça, mais aussi baalliés objectifs na libanda, parce que moto nyonso aboyi Kongo te. Voilà comment moi silence na biso eprofite na bango mingi. Mais maintenant nous allons nous mettre pour to continuer quand même kopesa bainfo. Mais c'est-à-dire, ceux qui veulent, c'est entendre l'Apareco, likambo ebimi boye, Apareco alobi nini, likambo ebimi boye, Apareco alobi nini. Tokocontinue koloba, mais tokosenga mingi na population nde te toexécute biloko tozosengake tosala, totelema. Mboka ekei. Lobaka, lobaka, lobaka. Kati okoloba, koloba, loba, à un moment donné tozali quand même te to baconsidérer biso okola voilà, ce ne sont que des chiens qui aboient, mais la caravane continue à passer. Biso boye, toboyi ke tozala bachien aboyant. To tomona na Suisse, avant toleka na biso awa mpo tocontinue. To tomona na Suisse, voyage no ezalaki mpona nini na Suisse? But ya voyage no kuna ezalaki pourquoi? Voilà, et lokola nauti koloba na yo ke tokomi na cinquième étape ya koluka baaction, ntango naino feu Honoré Ngbanda d'heureuse mémoire azalaki, tocréaki eloko moko ya Conseil national de la résistance congolaise mpona koluka koti kosangisa bagroupuscule nyonso oyo ezali na diaspora, oyo bazali kose déclarer ke baosala résistance, n'est-ce pas? Tozala, tosangana, tosala, tozala esika moko, parce que dans l'unité tokozala plus fort en faisant cette résistance. Ok, akufi, comme lui était le responsable du pilotage ya CNRC, ntango akufi, beaucoup de gens encore ont quitté le CNRC. Lelo CNRC etikali coquille vide, parce que bacomposante ya CNRC bazali su te, bazali su te. Peut-être kaka ye. Oyo atikala coordonnateur wana, Léon Mutuntu, ye azalaki UDPS originel, oyo bazalaki na ba docteur Mpuila, etc. Mais bon, vous voyez qu'il ne représente plus rien d'ailleurs avec l'UDPS oyo ya ba Tshisekedi, etc. Bon, et c'est tout. Alors biso tolongwe mpe parce que tout le monde a quitté, bamokungu bila, ba CCDP, bamosusu, banani ebele ebele wana, mama bakasavubu, bamama Thérèse Landu na bagroupe, baservice na, enfin bagroupe na bango quoi. Baplateforme na bango balongwe, elongwe bango nyonso, biso mpe tolongwe. Ça veut dire que CNRC eza lisusu na objectif oyo biso ozalaki na yango te. Mais nous avons dit tolibere na mboka te, tosala résistance, mais objectif na biso eza kolibere mboka. Voilà pourquoi avec mwana mboka na biso, compatriote résistant, papa Paul Kaumbu, ayeli biso idée que tocréer maintenant le Conseil national de libération du Congo. Mais là, c'est la libération. Ye azalaka na Lausanne, na Suisse, aconvoqué ke tokutana biso nyonso kuna, bagroupe oyo baosala résistance mais balingi ke tolibere nde mboka. Parce qu'il faut poser des actions. Voilà pourquoi tokendeki na Lausanne mpona kocréer CNLC, kombo yango Conseil national de la libération du Congo. Celui qui a l'objectif principal, c'est de concevoir des actions pour libérer le Congo. C'est bien de résister, mais il faut libérer le Congo. Il y a un peu de nuance là, hein? Tozalaki na CNRC, résistance. Maintenant, tozali na CNLC, libération. Et comme Apareco, cinquième étape, ezali kolibérer, action pour libérer le Congo, to trouver que c'est une aubaine, toluka, to travailler toujours dans l'union qui fait la force, tozala na baninga. Voilà pourquoi Apareco akendeki na Lausanne. Voilà. Alors, sorcier gouvernement tosalama, tokei na Congo, tokei sikoyo na mboka. Parce que toza na mwa makambo tolobela sur l'insécurité au pays, balkanisation du pays, et puis tolobela aussi sur vraiment toza na mwa quelques makambo fo toloba oyo eza vraiment important. Déjà, gouvernement euti obima, gouvernement Suminwa, point de vue na yo na gouvernement, omoni yango ndenge nini? Bien, bon, mais c'est un gouvernement de la continuité, hein. Il y a continuité, il y a occupation, parce que les gens ne pensent pas au peuple, ils pensent à leur poste, à leur ventre. Un gouvernement éléphantesque, un gouvernement pléthorique, un gouvernement qui connaît beaucoup de chevauchements et d'empiètement de compétences. Tout ça pour nini? Kodisséquer ba ministère pour permettre kokabola gâteau yango bien na bato oyo bazali au pouvoir na ndenge ya plateforme oyo ya Union de la nationale de l'Union sacrée de la nation, excusez-moi, USN. Voilà. Donc ce gouvernement, biso tokanisaki que bakoréduire, et pourtant M. Tshilombo, qui n'est pas avare de promesses, alobaki que il faut baluka gouvernement ezalaka 26 membres. Moi, j'ai applaudi que soki ezali 26 membres. Malheureusement, ce n'est pas ça, parce que, écoutez, du temps même de feu Honoré Ngbanda, je crois en 2000, nasalaka eloko, étude moko comparée de la nomenclature des ministères et de la taille des gouvernements à travers le monde. J'ai choisi par continent trois pays. Na États-Unis, na continent américain, naponi États-Unis, naponi Mexique, naponi Brésil. Na continent européen, naponi évidemment la France, naponi Allemagne, naponi Grande-Bretagne. Na Afrique, naponi Afrique du Sud, naponi Sénégal, naponi troisième pays, c'était, je crois, le Sénégal, l'Afrique du Sud et le Maroc, je crois, c'était le Maroc. Trois pays aussi, évidemment. Na Afrique, na ti le quatrième pays, c'était notre pays aussi, ezala wana mpo tocompare. Malgré ceci, qu'est-ce que le pays représente en matière de nom des ministères et en matière de taille de gouvernement? C'est-à-dire le nombre de ministères dans un gouvernement. Eh bien, na Asie, naponi évidemment la Chine, naponi la Russie et nayo pona Japon. Alors, les trois pays, nasali, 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 sur la nomenclature, presque partout au monde, bakombo ya baministère ezalaki un peu similaire. Okutaka ministère de l'Économie et Finance, okutaka ministère de l'Agriculture, okutaka ministère ya Affaires étrangères, okuta ministère ya Culture et Art. Donc baministère kombo, c'est ça la nomenclature, ezali presque partout au monde de la même année. Donc on n'invente pas la roue là-bas. Maintenant, la taille, c'est un problème. J'ai constaté que plus un pays est riche, plus la taille de son gouvernement est petite. Dans les États-Unis, donc na Amérique, c'est au niveau des États-Unis qui est le plus riche que le pays mosusu. Eh bien, les États-Unis, azali na 14 membres seulement dans le cabinet. Le président lui-même étant en même temps presque le premier ministre. 14. Dans l'Europe, la Grande-Bretagne avec sa Commonwealth est donc plus riche que les autres, n'a que 17. C'est pas possible. Na Asie, eh bien, okokuta epai ya Poutine qui est très fort, etc. Tout au plus une vingtaine de ministères. Bon, makambo na ozuka nazwi yango wapi? Kotaka na Google. Okoti na Google, osengi. Donc eza nango yo te moto inventé yango. Mais na inventé rien. Kota na Google, osengi composition ya gouvernement ya tel pays. Ebimi. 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 Na nombre, na kombo ya bato, na ni premier ministre, etc. Donc, ah oui. Na Asie, ezalaki Japon te, nazwaki nde Inde. Ezalaki Inde, Russie, Chine. Na Afrique maintenant, franchement, comme nalobaki que la conclusion que plus un pays est pauvre, plus il a plus de ministères, et plus un pays est riche, il a moins. Pendant que partout ailleurs, dans les pays wana misato ya Afrique, natangi, bazali dans les 30, une trentaine de ministères, Afrique du Sud, na Sénégal un peu pareil. Et bien, on a eu comparé na Congo, na moment on a salaki nini. Et par la biso tozalaki na 65 ministres. Donc to évolué na nini de 65 na moment wana, lelo gouvernement oyo ya Sama Lukonde euti kolongwa, ezalaki na 57 ministres. Aujourd'hui, toza na 55, y compris la première ministre. Donc kaka deux, et, donc basali évolution kaka pour deux ministres balongwe oyo batii te. Mais ça, c'est tout ça pourquoi? Parce que basengi kosaucissonner mpo bakoka koservir baattente mpe baexigence ya banani, bapartenaire ya politique, voilà, partenaire au pouvoir, donc l'Union sacrée pour la nation. Donc on n'attend rien de ce gouvernement oyo te baaméliorer le vécu quotidien du peuple. Donc ça dit tozela eloko te. Non, bozela eloko te, parce que institution, ba institution bakoconsommer 70% ya budget à l'État. Donc 30% etikali pour le reste ya développement ya mboka et le peuple. Bozela eloko te. Côté oyo mpe insécurité na mboka yango, guerre oyo ya Est ekoma chronique, ekosilaka te, parce que ntango oyo bandeko oyo baza bazokamba lelo bazalaki na opposition, balobaka une fois lelo biso na pouvoir, makambo wana nyonso tout. Je crois que même na investiture na ye ya Félix Tshisekedi, alobaka yango ke une fois nakomi na nini, en tout cas na osisa makambo nyonso tout. Mais comment makambo yango eza kocontinue, insécurité eza kobotama du jour au jour, bato baza kokufa, mpo na nini? Ekosilaka te makambo oyo. Mpo na nini? La réponse simple ezali: tozovivre continuité ya occupation. Les occupants ne veulent pas que nous soyons en paix pour leur permettre que, comme on dit, il vaut mieux, on pêche mieux que dans les eaux troubles. So tozali na paix, bango baoya koyibayiba te, ezala bamultinationale, ezali baproxy, barwandais, etc. Et comme naobaki au début, infiltration ezali à tous les niveaux, eh bien l'occupation doit continuer. Donc trouble, insécurité oyo eza na Est ebandi na Tshilombo te, hein? Ebanda depuis kala, depuis 94. Même Kabila, ntango Kabila fils, évidemment Joseph Kabila, azalaki au pouvoir, azalaki omeka nzoto, mais esila te, esila mpenza te. Mais ti à un moment donné aye osisa bitumba M23 na 2013 ou 2000, oui, 2013 ou 2012, en 2013, voilà. Mais eumeli te, ezongeli. Bon, ça veut dire que mboka wana insécurité kosila te. Mais maintenant c'est Tshilombo, ezali continuité ya occupation. Tshilombo bénéficie de cette guerre là comme Kagame bénéficie de cette guerre. Pourquoi? Ezala Kagame, ezala Tshilombo, mentor na bango eza moko, hein? Eza la communauté internationale. Donc basengi olanda badicte oyo communauté internationale azopesa na bango, ndenge basengi kose comporter. Ça les sert les deux, ezoservir bango mibale. Donc la preuve est que quand on arrache un carré minier à Rubaya, eh bien c'est la famille Tshilombo qui devient propriétaire de ça. Vous voyez des choses pareilles. Donc ça les sert quelque part. Donc, mpo na nga, guerre wana ekosilaka te soki volonté politique réelle ezali te. Parce que guerre wana ekosila, soki esili réellement, c'est la libération du pays. Makambo ekomema biso na balkanisation te? Mais c'est juste, mais nakanisi oyebi bien que feu Honoré Ngbanda d'heureuse mémoire apesaka trois missions na Tshilombo. Ba trois missions, alobaki ke ya liboso ezali koblanchir ko baoccupant, kopesa bango foti te, bazali na foti te, bazali bien, baza bafrère na biso, etc. Ya mibale ezali mpona koendormir peuple: bolala, bolala pongi, tozosala mosala, le peuple d'abord. Et puis finalement il y a rien. Ya misato ezali komene na balkanisation ya mboka. Et je crois que maintenant tokomi na troisième mission oyo ya balkanisation. Parce que écoutez, un groupe rebelle soi-disant M23, dès que babandi ba occupation ya baterrain, babandi occupation na terrain pendant que tosi todécrétaki état de siège, hein? L'état de siège ebandaki na le 7 mai 2021, hein? Ça fait 4 ans maintenant. Bato ya M23 baye après état de siège, hein? Rien n'a évolué, au contraire, tozokende de mal en pire, mboka ezokende se kokende. Mais balkanisation ezali kosalaka mboka ekende na maboko ya bapaya, voilà. Et donc tozo koconcrétiser, Tshilombo azo koconcrétiser troisième mission na ye oyo ya prophétie ya Ngbanda, comme quoi akosala balkanisation mpe akoconcrétiser yango, akoréaliser yango. Akoréaliser yango. C'est ce que nous vivons. Mais est-ce qu'il y a encore un doute que balkanisation ebandi te? Ekomi rampant, ezokorampe, baterritoire occupé ekomi ebele. Tobandaki kaka na Bunagana, moke moke ekomi Masisi, moke moke ekomi boye. Sikoyo tokomi bamenace ya Goma, bamenace même ya Bukavu. Mais et ce que nous attendons, c'est que Bukavu risque d'être pris au premier mpona kosala asphyxie bien na Goma et puis bakamati Goma. Pour ou contre pour la modification de la constitution? Ah. Pour le changement. De la constitution. Bon, changement ya constitution. De prime abord, ozo kosola na moto oyo azali résistant et oyo adéclara que constitution wana ezalaki la charte des occupants ndenge esalamaki et c'était taillé à la tête du client qui était Joseph Kabila. Vous vous souviendrez que l'article, il y a âge pour la président, il fallait aux au moins 40 ans révolus. Ils ont dû modifier pour adapter yango na âge ya Kabila, Joseph Kabila ntango azalaki. Pour akokisaki nano 40 ans te. Voilà, c'est la charte d'occupation. Donc ça ne nous intéresse pas beaucoup ce qui se passe na ba niveau wana. Nous, en tant que résistants, hein. Mais en tant que patriote, je trouve que on ne modifie pas une constitution pour l'intérêt personnel. Je crois que soko Tshilombo azalaka na intérêt personnel vis-à-vis na recherche ya modification ya constitution te. Eloko ya liboso alingi osala yango kaka na premier mandat na ye, abi te biso tobundi bitumba na opposition, tokomi sikoyo na pouvoir, constitution oyo boye ezali na badéfaut boye boye boye, bafaiblesse ya boye boye boye. Mamu banda lelo tosala yango avant que biso tokɔta na premier mandat na biso. Mais il faut pas venir modifier la constitution pendant que osisi mandat mpe ozwi okei na deuxième mandat yango de la manière dont nous savons, parce que ça, c'était pas une élection correcte comme une élection doit se faire. Et là, vraiment, je salue avec ironie Denis nani oyo non, oui, c'est Kadima, le président de CENI. Alors il a été vraiment génial mpona Baluba mpo ke asala eloko moko que décor mobimba tout nyonso ezala raflé na Baluba. Donc vraiment un coup de chapeau, ironiquement je le dis. Donc ça veut dire que la constitution, l'étude comparée aussi des constitutions m'amène à dire que notre constitution n'est pas parfaite. Honnêteté intellectuelle oblige, mais ce n'est pas le moment ni le cadre ya kosala yango, parce que bazolinga kotirer na yango baavantage na niveau ya Tshilombo oyo déjà asi alakisi eloko ye alingi bamodifier délai ya mandat, durée ya mandat. Et comme ça sera modifié, c'est-à-dire c'est une nouvelle constitution, ça efface tout son passé à la tête du pays pour recommencer à zéro. Cette malignité-là, nous n'en voulons pas. Mais il a semé le décor, il a déjà planté tout le décor depuis avant que l'élection esalama. Comment voulez-vous? Na CENI, atiaki ndeko na ye, na finance, ati ndeko na ye, na banque centrale, ati ndeko na ye, na ministère ya intérieur qui doit s'occuper de la sécurité de nini, ati ndeko na ye, na cour constitutionnelle à la tête, ati nde. Donc on a planté vraiment un décor ok bokoki obima te. Légalement parlant, bato na so balobi eza vrai. Ah, mais sikoyo akomi que azwi majorité parlementaire ekopermettre que bakoki kosala tout, bakoki kochambouler tout. Non, tokotikela bango nzela te, totikela bango nzela te. Nakanisi aémietter, omoni eloko Kadima nazoloba na ye ironiquement, bravo, aémietter toute l'opposition. Tozoyoka esu opposition te, parce que Tshilombo sortant avec 74%, napesi le maximum, l'ensemble de l'opposition abimika na 26%, 26% bango nyonso, et il y avait une vingtaine d'opposants. Yango bazo saucissonner bango, azwi mwa 0,3%, mosusu 3%, mais l'ensemble ne fait que 26%. Bokotema devant 74%, comment? C'est impossible. Et ça se reflète au niveau, il y a bainstitution. Na parlement, na gouvernement. Donc les lois, normalement, devront passer comme des lettres à la poste. Hein. Alors il faut Congolais afungola miso. Est-ce que liduso tokoti est-ce que tokobima lisusu nde tozokota vo, est-ce que tokobima? Soki tokobima lisusu te. Naobi hein, ndenge bakotisi biso boye. Parce que ndenge olobi wana, soki otali bien bainstitution tout eza occupé kaka mpona pouvoir. Mais sikoyo, est-ce que peuple akose retrouver encore? Voilà. Le peuple est souverain. Le peuple eza nani? Ndenge nalobaka, ndenge l'état mpe balobaka, l'état eza nani? Peuple aza nde l'état. L'état eza nani? Yo, ngai, ye. Balobaka bongo te. Le peuple aussi, c'est yo, ngai, ye. Biso oza souverain. Le jour où ngai alobaka te, peuple oyo nakanisi akomi nano na niveau ya souffrance oyo te, esala ete assez, c'est assez, totelema, tika kaka tosala soulèvement populaire, to révolutionner, tobengana bato oyo. Et j'ai une conviction aussi que ce qui est mauvais n'est jamais pérenne, n'est jamais permanent. Eloko ya mabe ezalaka ya libela te. Ata boumeli, mais yebaka te bokobengama, bakobengana bino un jour. Eloko ya malamu nde bato baoyoka na yango esengo, baosepela na yango, nde eumelaka mpe etikalaka libela. Mais manifestement, pouvoir eza liboso na biso eza pouvoir malamu te, ezali ya mabe. E lutte oyo tozobunda, tozolinga ke peuple a se soulever, tosala soulèvement populaire. Mbela na biso bato ya résistance, sikoyo tozokolinga kolibérer mboka, ekokende toujours na sens wana ke bolalisa esu miso te. Eloko esu ya kolakisa bino ya te, bokoka komona ke pouvoir eza mabe, ezali lisusu te. Bosi boyebi nyonso. Tout est clair. Comme olobi, tout est clair. Alors tozotema te mpo na nini? Tozotema te mpo tobengana bato oyo mpo na nini? Na 1960 ebandaki, na 1959, ntango peuple alingaki lisusu colonisateur te, asilaki na kotelema. Etango atelemaki, puissance coloniale yo kobengana yango mpe babenganaki bango, hein? Nzoka nde oyo ya boye, je suis désolé de constater que pouvoir oyo eza na place ezokosala, ezokocreuser fossé ou plutôt fosse ya libulu ya bandeko na biso ya ethnie ya ye moko Tshilombo. C'est désolé de le dire, parce que ekomi kwa soki oyoki kombo kaka wana Moluba, bato bakomi kozala allergique na kombo ya Baluba. Tozalaka na yango jamais. Jamais. Mponi lelo ekomi na biso mpe olobi kaka Rwandais, okomi makila epanzani. Bon, na population na biso mpe moke moke ekomi: ah, oza Moluba. Biloko wana esengi ozala te, malheureusement ezorisquer ezala. Donc voilà, nakanisi mpo na constitution, la constitution est mauvaise, mais ce n'est ni le moment ni le cadre de le faire. Voilà, ok. Alors tozokende molo molo mpona tosisa na biso. D'accord. Nabenga yango coup d'état, je sais pas so nabenga yango nini, parce que na forme nango na ndenge esalemeli na biso, tobenga bon, tobenga yango kaka, tobenga yango na nkombo yango bande kobenga yango affaire Christian Malanga. Peuple faut retenir nini na affaire Christian Malanga? Bien, l'affaire Christian Malanga, moi je trouve toujours komona yango comme une sorte de mascarade, tout simplement. Qu'est-ce qui est visé derrière cette affaire? Parce que un coup d'état ne se fait pas comme ça. Attendez, bato nyonso bakende bacour ya militaire mpona kosala un coup d'état militaire se moquent de ce qui s'est passé là-bas. Même ceux qui ont fait des coups d'état en Mali, au Niger et au Gabon et au Burkina Faso se moquent d'un tel coup d'état. Ça se fait jamais comme ça. Il y a des choses qui ne se font pas ndenge so olandi déroulement ya mascarade oyo mwana mobali wana malanga asalaki. Je dois d'abord préciser, profiter de l'occasion ya micro opesi nga, mpo naokaki bato ya UDPS moko, comme toujours, c'est le parti présidentiel qui veulent aussi bapakola Apareco comme étant que Malanga autaki na Apareco, par le simple fait que Malanga, ntango azalaki kolancer bacri na ye de guerre wana, ingeta ingeta, automatiquement ça veut dire ingeta euti na Apareco. Je dois vous dire que ingeta, Apareco moto abimisa kombo cri wana te. Toadopta cri wana parce que toyei kotuna me ingeta elingi oloba nini. Ntango toyei comprendre, toadopte yango na Apareco. C'est pas une création de l'Apareco. Donc Apareco adopta seulement. Ah, toadopta cri wana parce que eza kwa cri de guerre, eza kwa amen. Tosengi osala yango. Voilà. Mon. Alors, Malanga, c'est un activiste. Toyebaka ye comment? Ngai nayeba ye comment? Moi, en tant que cofondateur ya Apareco, nayeba ye kaka ntango nayoki akomi na Belgique, asali mwa bruit moko makasi et puis aye kodébaucher quelques membres mpe ya Apareco. Balandi ye, balandi mouvement na ye, bakanisi ke Alandi idéologie na ye. Na idéologie na ye, apromettre bango ndenge ke azokoma, azozwa pouvoir. C'est toujours des personnes oyo te bazali patiente, bazila action ya Apareco ekóma na suka, mais azwi opportunité ke moto azokomisa biso noki na mboka, tika na kende. Mais lelo, je crois que il s'est mordre les doigts un peu, hein. Na ndenge évolution ezalaka. Donc nayoki ke procès ebandi. Procès ebandaki le 7, le 7 juin awa, mais ezali nano kaka na niveau ya baprocédure ya début. Tokotala ndenge ezoévolue. Mais cette mascarade, comme on dit toujours, à qui profite le crime? Tolukaka toyeba à qui profite ce crime. Eh bien, ça profitait bien na Tshilombo. Ça ne peut yo banda coup d'état, obandi naino kokende koéliminer un candidat président de l'Assemblée nationale. Soki obomaki ye na raison nini? Ben voilà. Après ngo ozwa pouvoir. Ben voilà. Est ce que so obomi Kamere, est ce que okozwa pouvoir? Est ce que Kamere est président de la République? Voilà. Donc yango ezolakisa ke oyo ezali mascarade ya bacoup d'état. Naino tomona na mokili te. Okoboma Kamere mpe oloba te bon, bisiko tozwi pouvoir. Tshilombo kotika yo ozwa pouvoir parce que obomi Kamere? Vraiment. Voilà. Ok, voilà, président, po tosilisa programme ya Apareco eza ndenge nini? Pesa bato programme, toyeba programme eza ndenge nini. Bon, programme ya Apareco ezali d'abord que tozali na idéologie topoursuivre ya kolutter parce que le pays continue à être occupé et donc tokotika résistance te. À côté de cette résistance, lokola tos'unir na baninga na Lausanne mpona kobanda kosala baaction mpona libération ya mboka, Apareco as'inscrire mpe na yango. Ça, c'est au niveau ya baaction générale oyo Apareco asengi kosala. Makambo ya programme interne ya Apareco, ndenge asengi kogérer, ekozala géré wana mpe toza na yango ke le 23 oyo tokosolola entre base mobimba na bahaut cadre mpona kodissiper certains malentendus et mpe koremettre l'harmonie et la concorde au sein de l'Apareco. Na décrétaki à l'occasion ya troisième anniversaire ya liwa ya feu Honoré Ngbanda Nzamboko Atumba, d'heureuse mémoire d'ailleurs, que l'année 2024 est une année de réconciliation na kati ya Apareco mobimba, c'est-à-dire nazobenga banso bao balongwa, bao bamoni ke bazonga. Ngai maboko na ngai eza ya polele. Tozonga, totravailler ensemble, totravailler ensemble, parce que etumba oyo yo ozali olingi ozala dissident. Ozala pourfendeur, ozo koboma, ozo kobundisa apareco mpo na quel résultat mpo na libération ya mboka? Eza te. Au contraire, tosengi nde osangana, parce que l'union faisant la force. Tosala te, tokɔti na phase ya koluka baaction mpo tolibere mboka. Il faut tozala divise na biloko oyo ezosalama wana te. Voilà un peu programme ya apareco yango wana. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, président. Merci, Papi Gene. Oluki, obundi mpo tokutana. Melelo esali plaisir. Ezali mbala liboso, me eza mbala eza mbala suka te. Nayebi ke tokozwa yo et puis tobanda ozala mingi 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 vraiment, parce que yo faut tobanda olandela mwa mingi mingi mpo toyebaka mwa makambo mosusu. Voilà. En tout cas, merci de nous avoir suivis, bandeko bolandi biso. Je crois que nazalaki na président ya Apareco à la personne de monsieur Ebama, nga abengaki mingi Obama. Eza faute na yo te, baza ebele babengaka Obama. Obama. C'est le nom célèbre, hein? Voilà. Donc Apareco ezali nde boyoki wana. Apareco ezali et puis ezocontinue toujours mosala. Force ya Apareco ezali toujours. Président abengi tout le monde oyo ata olongwa na wa Apareco, alobi l'union fait la force, le linge sale se lave en famille. Voilà, wana eza maloba na ngai te, maloba ya mokonzi. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés. Biso kozala toujours wana po tolandela information ya Apareco. Allez, bye bye. L'homme prudent voit le mal de loin. Taulier Bango. Feu! Feu!